yango alobi na yo yo kobala te ye nanyo papa na ye nanyo mokili bamisala bekoloba kanga mato aye lulangolo temao ulangwisi motema na ngai na bolingo na yo bolingo na ngai na yo nakotika yo te mwana mwasi oyo bolingo na ngai se yo nasukia waipa na yo mobali oyo namonaka nanga pasi ndenge na ndenge kasi mpo nazala sincere na yo nazwaka pe fiancé namonaka nanga Mbungi nauti na Suisse ngai na libala ya cousine na ngai donc ya botami na mama kulutu nga na botami na mama leki bon libala na ye tokumisi nzambe a évité biso koyeba parent ya mariage na ye yango wana toye kosepelisa ye voilà nzambe azwa lokumu tapas check ya komona ngai tosangani lelo mpona journée ya Charlotte na papa Léon toza na esengo mingi ndenge toza awa lelo eza mokolo moko ya monene tozolinga nyonso eleka malamu naza vraiment na esengo mingi lelo na pesi bango félicitation ya makasi ya mingi eza mokolo eza esengo mingi mpona biso naza awa nasepeli vraiment makasi mini journée oyo eye lelo napesi bango félicitation makasi ya mingi merci kombo nanga ama naza mwana ya Charlotte na papa Léon lelo eza journée ya monene po eza journée oyo ya libala na bango naza na esengo mingi teme naza na esengo makasi po eza jour ya monene jour oyo tobandaki kozela yango lelo ekomi napesi bango félicitation ya monene oui tobatela bolingo na biso tomatori pangi tobinela nkolo Sophie Horat. Horat är Marcus. Prata, hej. Du vill inte prata? Du är söt, du var fin. Du ska torka lite. Pila inte på huvudet, annars det kommer bli förstått. Okej? Okej, jobba. kombo nanga Charlotte naza misengo mingi na journée ya lelo ezali mokolo nzambe akangelaki biso toponi yango me nzambe moto akangaki yango napesi merci na mobali oyo asali mokolo yango ke nga nazala lelo eza force na biso te me eza makasi ya nzambe tobanda na ye depuis 92 ntango tozalaka na camp ye moko ayebi toboti mais lelo nzambe asali grâce apropose nga jour yango ekokisami naza na esengo mingi nasengeka merci na nyonso atomboli nga na mokolo ya lelo donc nzambe abatisela biso lisusu mikolo mpo tozala na ye susu ya mingi aza mobali ya vi na nga nasengi merci nyonso to ekoleka eleka na ndenge malamu mpona bafamille oyo baya mosika oyo bazwi occasion koya te
Bien mon journal lelo ndenge koleka. Vraiment, vous avez une inquiétude, vous l'avez on a bilili, vous tosepele longo, makamyo se kende bien. Merci na journal lelo. Butuna moi, ungie komaki kokata nanga. Ona kozela zelaka o, mokolo ya lelo mon amour. Kamata loboko na ngai tokende liboso na kolo oya kobomba na nga na bo papa mama bazwa lokumu na bango ilembi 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 nano namona te mwasi lokola yo oh mama ilembi ilembi lobi na yo yo kobala te ye nanyo papa na ye nanyo mokili bamesala bekoloba kanga matoi simba bekotima na yo nanyangwa lobi na yo yo kolonga te ye nanyo papa na ye nanyo mokili bamesala bekoloba kiba koyoka bango te nanyangwa lobi na yo yo kobota te ye nanyo papa na ye nanyo
côté au calme ensemble. Encore fait l'église. La respect de notre c'est pour le côté maintenant il y a pas. Ça y est, la respect. La bonne noce. Merci. Alléluia. Yeah.
papa. Alléluia. Sikoyo alali poto. Monsieur Renan. Bon, ça la Ève. Demande le postcard. Mama boko kona. Eva Zoya. Eva Zoya. Thank you.
Bayenati Jesus. Tobeteli Yesu maboko. Reclamati Jesus. Tobeteli Yesu maboko. Amen. Very good, last time for our Torah. Boyeni kati na esika oyo. Amen. Amen. Voici le site. Tovandi. Alléluia. Cette idée, la vie de finir aussi un fest. Loba na moninga na oto zali na kati na feti. Alléluia. Amen. On est obéi catholique à Sampton de Varana, jusqu'à Seher Flamme, on lit la maison de Seher Flamme. Kosolola na moninga na yote attention na oli boso awa pe onyo se koloma awa liboso. For respect for good poet. Pona respect ya ninga oyo bazali kobala. Mais franchement, respect tu culture. Et surtout respect pona Nzambe. Amen. Bien semblé her pour brun avoir brun Léo Sotoki. Tosangani kati na esika oyo pona ndeko na biso Léon Sotoki. Aussi c'est Charlotte Kalemba. Sœur na biso Charlotte Kalemba. Somos ka forre na sei. Ba oyo bako sangana. Alléluia. Amen. Amen. So vi bora her busha se notre prisa her rene me burn. Tozali kobanda oyo mayanga ni oyo na kokumisa Nzambe na mabondeli. Ostene bor vi vidare in vos programme. Pe tozali kokoba na programme na biso. Vi ber verkligen om ursäkt för sen ankomst. Tozali kosenga bolimbisi na lolenge bandeko na biso bakomi na retard. Men vi ska passa på och göra det fint och klart. Toko sala yango na lolenge moko pe ya kitoko pe malamu koleka. Så du som är för första gången, du är välkommen i Patmos församling. Yo oyo ozali mbala liboso kati na esika oyo boyei malamu na lingoma na Patmos. Ni som inte bor här, så det här är Patmos församling och vi befinner oss i bredden område. Bino ba oyo bozali kovanda kati na esika oyo te oyo ezali lingoma na Patmos pe tozali na esika oyo ya Breden. Så vi ska tacka Gud och lämna den här ceremonin inför honom. Tozali kotonda Nzambe pe kotika seremoni oyo na maboko na ye. Vi ber Jesu Kristi namn. Tobondeli na kombo na Yesu. Far i himlen, vi tackar dig. Nzambe na likolo totondi yo. Det är du som har skapat man och kvinna. Yo nde moto okeli mobali pe mwasi. Därför förstår vi att äktenskap är från dig. Yango tososoli ete libala euti epai na yo. Och nu vi ska göra det som är din vilja. Sikoyo tokosala oyo ezali posan. Att foga samman vår bror Leon och syster Charlotte. Pe kosangisa oyo ezali frère na biso Léon pe sœur Charlotte. Vi välsignar denna god tjänst. Tozali kopambola mayangani ya lelo. Och välsigna vår kvinna som har kommit. Tozali kopambola moko na moko asili koya. I Jesu Kristi namn. Na kombo na Yesu. Amen. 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 Kan vi inte klappa till Jesus? Tokoki kobetela Yesu maboko. Är du glad att vara här? Ozali na esengo kozala kati na esika oyo. Halleluja. Så vi fortsätter med Patmos mammor och pappor som ska medverka med tillsånger. Tozali kokoba na oyo ezali korali ya bamama pe ya bapapa oyo bango bakoyemba banzembo lisata. Så först ut är det mammor som ska komma just nu. Ya liboso ezali bamama moto bakoya kati na esika oyo. Och sen pappor kommer tillsammans med mammor och ska sjunga en sång. Pe bapapa bakoya pe elongo na bamama koyemba nzembo moko. Och i slutet pappor sjunger en sång ensamma. Pe na suka bapapa bakoyemba oyo ezali nzembo moko. Välkomna mammor. Bamama boye malamu. Så vi
baninga na biso bakopesa na bapromese. La Bible sert til oss. Biblia ezali kolobela biso. Et predicare niu. Na mokanda Ecclésiaste chapitre 9 verset 9. Niut livet me ustros älskar. Sepela bomoi na mwasi oyo yo olingi. Alla dagar i ditt förgängliga liv. Mikolo nyonso ozali na yango na se na tango oyo. Halleluja. Du säger njut livet med det som du älskar. Sepela na oyo yo ozali kolinga. Amen. Och vi säger vi ska njuta våra liv tillsammans. Esengeli to sepela bomoi na biso elongo. Och det är vår broder och syster. Yango nde eloko ndeko na biso bandeko na biso bazali kosala. Vi vet att här på jorden vi har vissa saker som vi måste uppfylla. Awa na sena tango tozana makambo esengeli to kokisa. Att gifta sig det har med jorden att göra. Kobala etali makambo ya se ya tango oyo. Halleluja. Att plugga det har med världen att göra eller jorden att göra. Kotanga pe ezali makambo ya se ya tango oyo. Det är därför Gud vill att medan vi lever
Viska yora desom newtoning for us. Daarin de zin. Synd is niet annat. At nieuw taf livet jekte skopen der Guds vilja. För det han själva som så där inte bra att mannen ska vara ensam. Halleluja. Halleluja. Därför vi ska njuta av livet. Med den fru eller man som du älskar. Så fråga dig i ditt hjärta, älskar du verkligen man eller din hustru? Halleluja. Varför Salomo säger så? Han säger för att han vet äktenskap har bara med det här livet att göra. För att när vi läser Matteus evangelium 22, verset 30, verset 30, Jesus säger att i himlen det kommer att finna äktenskap. Halleluja. Halleluja. Sitter bredvid dig. I himlen vi kommer att gifta oss. Halleluja. Det här på jorden som vi ska gifta oss. Halleluja. Det är därför Salomo säger att vi ska njuta av med det hustru som vi älskar. Och njuta av hur mycket innehållet. Semester. Bjuda på vissa saker. Halleluja. Gör din fru glad. Och fru också gör din man glad. Halleluja. Det har med äktenskap att göra. Det är därför vi har mycket problem med vissa äktenskap. För det finns ingen njutning i vissa äktenskap. Det enda som är kvar och kvinnan låter maten i äter och sen är det slut. Halleluja. Men det så det ska inte vara. Det måste finnas tid till njutning. Och njutning är att glädjas tillsammans. Att mysas. Halleluja. Halleluja. Om du inte gör det när du går hem så borde du göra det i oss. Halleluja. Om din man inte gör det så påminna honom bara så vi ska njuta av livet. Om kvinnan inte gör det så påminna honom bara så att vi ska njuta av livet medan vi lever. För att när vi dör och då vi är andra människor. I det vers vi läser Bibeln säger för att i himlen vi blir som änglar. Halleluja. Amen. Vi är så glada att se er. Och ni är så fina. Och ni måste njuta av idag. Mer än it new youth. Halleluja. Amen. Det har livet att göra. Men oavsett hur vi njuter livet. Men vi kan inte glömma han som skapat äktenskap. Han vill att vi ska leva i renhet. I helgelse. Att vi förlåter varandra. Vi uppmuntrar varandra. Det är det han vill. Halleluja. Så när vi säger njuta av det, man ska göra vad som helst. Paulus säger vi ska glädja oss i Herren. Paul
Paul azali koloba ete to sepela kati na nkolo. Tango to ko sepela na kati na nkolo. Halleluja. Amen. Halleluja. Alltså, vi vet en Guds vilja. Tozali ko sepela na bomoi na lolenge ya posa ya Nzambe. Må Gud välsigna oss. Nzambe apambola biso. Gud välsigna oss. Må Gud välsigna oss. Halleluja. Halleluja. Nu våra vänner ska ge varandras löft. Och det är det som är viktigt för att det här kommer att bli som ett arkiv i era livet. Amen. Amen. Och vi gör så här att vi pastorerna ger inte ord till er. Det ska vara ord som kommer i era hjärta, från era hjärta. Halleluja. Halleluja. Och det ni säger till varandra, det är viktigt. För att ordet har makt både att ge liv och döda. Och det blir en påminnelse i er resans vandring. Halleluja. Vi står tillsammans. Nej, nej. Stopp. Vi välsignar ringar. Det är en enkel symbol. Men det som är viktigt, det som finns i deras hjärta. Det som kommer att säga till varandra. De löftena som kommer att ge till varandra. Det är det som är det viktigaste. Vi ber och välsignar ringar. Far i himlen, vi tackar dig. Vi tackar dig för kärleken. Du säger i ditt ord, kärlek upphör aldrig. Den åldras aldrig. Och därför vi är här idag. För att kunna förnya kärlek. Genom det här vigseln. Vi välsignar de här ringarna. Det är en god symbol. Men vi ber att de ord som kommer från deras hjärta ska vara viktigare än de här ringarna. I Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Halleluja. Bror, jag kan snacka lite grann. Det är ingen slit. Det ingår i paket. Amen. Vi börjar med vår bror Leon. Jesus säger. Matteus evangeliet 19. Har ni inte läst att skaparen, han skapar dem till man och kvinna. Därför mannen ska lämna sina föräldrar, ska förena sig med sin hustru, och båda två blir ett. Halleluja.
Vilto dena Charlotte tini usto. Olingi kozwa ndeko Charlotte na lokola mwasi na yo. Elska elle. Kolinga ye. Yora ala ampasninga sobe. Okoka kosala makambo nyonso ezali kosengela. Okuna seya Debora Jesus ankomst dödens kanakwenya. Koloba ete bozongi na Yesu kaka ya monde mutu ekokabula biso. Om det så, du säger ja, start röst. Soki ezali lolenge wana yo okoloba wi na makasi. 100% ya. Haleluya. Ni hode kwalba. Ite nitinie komanie %, men 100%. Alobi 100%. Och vi som är vittne, vi skriver in i vår almanacka och i våra arkiver. Biso ba oyo tozali ba témoin to komina ba archive na biso pe na ba agenda na biso. Amen. Amen. Likaså vill jag fråga syster Charlotte. Lolenge moko nazali kotuna sœur na biso Charlotte. Vill du ta denna lejon sotoki? Olingi kozwa ndeko na biso leyon sotoki. Som din äkta man. Lokola mobali na oya solo. Älska honom. Kolinga ye. Göra alla anpassningar. Kosala makambo nyonso oyo esengeli. Oavsett vad som händer i livet. Ata nyonso oyo kosalama na bomoi. Du säger att jag får till dig min man. Okoloba ete naponi yo mobali na ngai. Att det bara Jesus ankomst eller dödens plan. Ezala kaka bozongi na Yesu to liwa kaka mutu ekokabola bino. Om det så. Soki ezali bongo. Du säger ett ja med stark röst. Okoloba e oui na voix makasi. Ya na lingi. Församlingen ger vittne till det. Lingomba bazali ba témoin pona yango. Amen. Nu ger vi dig ringmusaj till Charlotte. Topesi yo bage pona kopesa epai ya mama Charlotte. Kotisaini lomba. Courage. Ane mama Nzembo. Jag vill kunna en låt, men allt annat löfte kommer jag inte att tolka. Nzembo ndo isa kinda nyongana interpreta wana denga na. Charlotte tobota na yo bana. Leloto komi pena bakoko. Alaleyo esi komama bobo. Tala bonere nzamba pesti biso. Yasolo nzambe ya pesanga yo. Ezali lokola bandoto na lotaka na bote. Eza molebi eto soki boye. Mama Charlotte. Bagi oyo ya mibale nazokopesa yo oyo ya liboso ozango olatamo banga kala nzambe ayebi mpona nini ezwi temps ebele mpo tokoma na mokolo ya lelo tokoki kokanisa tokoki kodeside me nyonso nzambe motedesidaka
yango na pamboli nzambe na mokolo ya lelo ebaki oyo nazokopesa yo mpo na ndaka yo Charlotte ndenge nalingi yo ezali lokola nzete ezalaka fruit nango mpo olia fruit na nzete wana ifoli na nzete wana soki olingi yango te fruit mpe ekobima te na promete yo ke tokovanda tilo mpasi to bisengo tozala nango tozala nango te tozosiporte yango ndenge natelemi boye liboso ya lingomba liboso ya nzambe nazokopesa yo pake mpona vi na biso mobimba ti nzambe akobenga biso Jag förstår att de här ordet kommer i djupet av hjärtat. Det är därför vi ger inte ordet till på att de själva ska säga sina egna ord. Halleluja. Syster Charlotte. Alléluia. Papa nana na wandeko. Amen. Raconte une histoire d'amour. Frère Léon. Frère Léon. Bwana kikoa. Yo moko bandi yo moko yebi esika touti. Amen. Tomati bambunga. Satana koti a distraire biso asale nyonso lokawani tozonga no lisusu ti tokomi na mokolo. Nzambe. Nyonso Nzambe mukayebi yemukabonisaka. Yemuka abonisa bisiko eza ya kotengama oza ya kokwea atombola bango ezongi lisusu esika lelo oyo osalimi eloko moko na makasi ya Nzambe obimisi nga boye na miso ya bato. Tika ete bolingo na biso Nzambe azala nango etelemekeli liboso ezowuta kati na motema na mabali oyo nazolatisa yo ezowuta na kati ya motema na ngai epui date oyo eza date moko ezalaki hasard te eza Nzambe moto abongisi yango. Tika ete bali oyo nazolatisa yo tozala elongo ntina suka kino Nzambe akokabola biso. Merci na nyonso olingeli nga na lolenge nga nazali nasengi merci. Napesi merci pa Nzambe. Tala bana na biso ya kitoko, tala bakoko na biso ya kitoko. Merci frère Léon, merci Nzambe. Amen.
bisous. Alléluia. Oui. Ok, vigor vigare le cérémonie. Vista del signal pulpore. Vi vostete vi buscare sto per fare una versina allora. Donc continuez quand on a compté les mapois de tout pambo la bango. Vive Gesù Cristo. Tu vuoi la pombo na Yesu. Fare himlen vitata. Nzambe toto dio. For Leo och syster Charlotte. Dio bona fana biso Leo pesa Charlotte. For det här special dag. Bona mokolo oyo special. Fader vitata de for att de gör det som är din vilja. Papa totondi ete po bango basali ezali posa na yo. De kunde välja och fortsätta leva så som de har gjort. Bakokaki kokuna bavivre lolenge bango bazalaki kovivre. Men de har förstått att de måste ära dig Gud. Me bango basosoli ete sengeli batombola yo Nzambe. Därför tackar vi dig. Yango nde tozali kotonda yo. Och vi ber om all välsignelse i deras äktenskap. Tozali kobondela mapamboli na kati na libala na bango. Vi ber om Guds beskydd över deras liv. Tozali kobondela bobata miya makila na yo likolo ya bango na bango. Och vi bryter allt som inte kommer från dig i deras liv. Vi tackar dig för deras barn och barnbarn. Vi lämnar deras kristna liv också i dina händer. Det här är ett vanligt bröllop. Men vi ber att du ska förbereda dem inför det stora bröllopet. När du Jesus kommer att kunna hämta din församling. Och det är det sista bröllopsdag som vi väntar på. Välsigna deras liv. I Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Medan brudparet ska skriva på de ska skriva på bröllopsbok. Lovsångssteamet ska leda oss med en sång. Och mötesvärdarna hjälper oss att ta kollekt inför församlingsverksamhet.
tokutani na pokwa na bino bakoyo babengisi kuna tokokoba na kosepela ilongo na bandeko na biso babali bandeko na biso ya bayembi bazali kosunga biso na nzembo moko ntango bandeko babali bazali kobima totelemi biso nyonso elongo. lobi na yo yo kobala te ye nanyo papa na ye nanyo mokili bamisala bekoloba kanga matoi simba bekotima na yo nanyangwa lobi na yo yo kolonga te ye nanyo papa na ye nanyo mokili bamisala bekoloba kiba koyoka bango te nanyangwa lobi na yo yo kobota te ye nanyo papa na ye nanyo mwana mama ye
Zongelaka mwana bila kanzela te o. Yo nanyo papa na yo nanyo. Mama Nikole Mwanza Simba Selika. Tika bato mokili baloba. O ba mesala na bango koloba. Tika baloba nesika na Nzambe.